Toyebisaka bino bokochange business, bokochange business. Bane basengi business. Kasi barobinio. Otango komba Robino ka bozobanga te. Aza nani? Yebisanga. Papa Wemba kuta otanga nkombo na ye, aleki bato tu. Ye aza nani? Wera kuta otanga nkombo na Werason. Sikoyo Robino aza nani? Yebisanga, asala nini ya misika Kongo? Sankara, oza zoba. Kotangaka nkombo ya Ferre na TV te, kotanga nkombo ya Mark House na TV. Master na ye Ferre Gola fatanga. Ya kozala, ye aza domestique ya Ferre to aza masa Ferre ya bien? Nyongo mpe mobetaka makofi. Te, makofi wana eza kaka to ya banoko. Faut otravaille po soki okuta na Sankara, obuke mbanga. Ye Sankara okangisi oyo na mboka. Sankara okangisa nga, Sankara aza na place ya kotyanga te. Nga naza Ferre. Sankara so akangisi nga, milukeli baproblème tu na vie na ye. Omoni papa mo Bokechu, vie moko aza na kibeka, vie moko ake 60 ans, mais so mpe batie ezemi na poto ye, soki mpe eza kaka baki motema mabe oyo. Combattre bamisi. Azokombatre, akombatre bi bamise biso te, akombatre culture ya Congo. Bolobaki eza mama président Kabila. Président Kabila n'est plus au pouvoir. Lelo ekomi Fatshi Béton. Bazocontinue toujours. Bozocontinue babêtise, alors bozodétruire art ya Congo, bozodétruire culture ya mboka. Donc tolingi mboka ekende liboso. Wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko, ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, so olingi base awa te. Amiral Chamala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama. Lelo akosalela yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Merci beaucoup pour votre fidélité, mesdames et messieurs, de nous suivre de partout. Bienvenue encore sur votre chaîne Congo Victoria Télévision. Nous sommes là toujours pour travailler, pour vous donner toutes les informations par rapport aux actualités. Mesdames et messieurs, vous le savez tous, l'actualité dominée, annulation, conseil, le roi de la forêt. Oh, jusque-là, Congo, il y a des gens qui là, oh, ils sont là, il y a des gens, oh, yo, qui ba déplacement, qui na ba ville de partout. Mais quand le roi de la forêt, grand orchestre, le roi Wenge Musique Maison Mère, baboya bapesa bango bavisa. Mesdames et messieurs, j'ai réel plaisir encore de recevoir des soldats ya Ferre Gola oyo boyebi na nkombo ya Liverpool. Mais toyebi se dernier temps comment le roi de la forêt na Ferre Gola relation eza tele bien bien. Yango tokomeka kosolola na Liverpool dossier ya le roi de la forêt, ya annulation ya concert ozalaki bel et bien faut se produire ce 25 septembre. Ferre Gola jeudi nyonso, ce 29 septembre. Pyromane, titre moko na kati ya Dynastie Harmonie, opesa biso mpona chanson promotionnelle tozwa deya couleur ya Harmonie oyo ezobima bientôt na 2021 oyo. Donc j'ai le réel plaisir ya koyamba Liverpool, soda Ferre Gola. Merci à notre équipe, mesdames et messieurs, qui travaillent toujours au four et moulin. Merci à vous qui sont toujours l'excellence du travail. Merci à vous et les profs Moïse contrôler na machine, na montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois Messie Beni Yoka Autozida, les seuls agents sont ça là, achat ya voiture na yo partout le monde, contacter agence Autozedia représenté na Kinshasa pa monsieur Beni Yoka. Okozala jamais dessus, contacter sema Miral Chamala, okozwa ba précision nyonso mpo osala achat ya voiture na yo na agence moko oyo eza na surie marque ya voiture nyonso oyo olingi, okozwa yango partout dans le monde. Merci à vous, Ronsard Massamba, partenaire officiel de cette émission. Là, je vois encore mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple à suivre, qui me suit depuis Belgique. Azalaki na Kin, tosali ba séjour calme, tolie, tomeli, tozwi, tokozwa, on est ensemble, mon vieux. Merci à vous aussi, opérateur économique moko tosika en Afrique centrale, mon vieux Chico Mabele Mamel, ami personnel de Ferre Gola, Jésus de Nyons. Christelle Bola, vraie femme d'affaires qui me suit depuis Paris. Dans quelques jours, awa, tozwi Christelle Bola, Nakati Mabele. On est ensemble avec vous. Les seules femmes d'affaires, moi, on apparaît Christelle Bola, fraîchement à Kinshasa dans quelques jours. Merci beaucoup à vous aussi, mon vieux archevêque, le Bobo Zéro Fénéavi, Azopé Sabatou Misala. Moko en Europe wana, archevêque le Bobo Zéro Fénéavi, namoni malamu omba na chako ba kolo mouvement gisolo font la biso. On va essayer de recevoir Liverpool et paquet na nga bazamba na ebite lelo oyo tokeno na nga bazamba. Bonjour Liverpool. Ouais, bonjour Amiral Chamala. Bonjour na grand prêtre aza na caméra. Loy. Hein, yenga benga ye Lady. Amiral Chamala. Donc moto ya mayele oyo asimbi biso jeune mo bogar. Donc merci na bato tu bolingaka nanu le padre na ye moko mozalisa likolo na se, maître ya temps mpe ya circonstance, oyo apesa biso esu makasi na Amiral Chamala. Lelo moni toza pena, toza na kanda. Kanda eza makasi. Misi banzambala boye mpona kolakisa ke toza na esengo te, toza na mawa. No, d'abord ya concert ya le roi de la forêt oyo eraté, elinga kozala le 25, ezalaki non le 17 septembre. Baposi yango comme le 25, mais encore annulé. Encore annulé. Donc toza déçus na comportement ya biso bacongolais, mpo eza bafrançais te. Toza déçus na comportement biso bacongolais. Soki likambo eza na Congo, ezalaka kaka ya bacongolais. Yango wana tobandaka bongo te, tobandaka na ye moko le padre Jésus de Nuance, moto ya yambo, Nika Boronina, papa ba Mathias, papa ba Taliane, papa ba ya ba Osé na ba Colline. Donc super en forme, hein. Déjà tobetaki na les millionnaires. Bato bato okota wana. O ngai nafongoli kaka, tobetaki na les millionnaires, bato bamoni concert elekaki kitoko, classe, 100 $ ekabwami lokola 10 francs. Toza na tournée ya Europe déjà, Casino Royal de Paris. Bato basombaki babillet, bokontinue kosomba billet, bokontinue kosala publicité mpona le padre Nika Boroni na Jésus de Nuance, moto ya yambo pa Azuria, ye na bureau na ye mobimba, DG Blaise Polo, Trisi Eleza, presse présidentielle ya Pichu Botoko, ya Gilema Vakala. Napesi mbote na garçon plaisir ya biso ya palais, napesi mbote na George King, hein? Digital, hein? Marc Aouze Damba. Donc j'ai un garçon grand guitariste ya mboka oyo. Napesi mbote na Nicolas Kunzardo Blaise. Guitariste nani? Marc? Grand guitariste ya mboka oyo na génération na biso boye nde toya boye, Marc Aouze nde. Ebele baboyaki mpe. Te, oyo baboyaka. Babetelaki na bastudio. Wana baza bajaloux mpe baza badistrait. Po mikolo toye na jaloux na distrait, mpo bango kuna eza makambo ya tokos, mwana lia te tokos. Yebanisi makambo. Bamise bavoyage te, me biso te, mambo ezoleka ya tokos. Bamise bavoyage tokos, misala biso mwana beli tokos. Siko biso sikoyo tozalaka clair, balobaka le padre. Omoni ke lelo vérité ezobimaka, Ferre Gola Nika Boronina aza maître ya génération, po tomoni, tala bashikito, tala banicodème, tala bailunga, tala bairis Matadien, tala bajani Pacha, bazovivre mpona moto ya le padre. Malgré baboyaka, mais bavérité ezobima. Kabuya otoloba bavérité, Maniki alobi bavérité. On va arriver là-bas, on va arriver là-bas. Donc, merci beaucoup à vous, mon vieux Roger le combattant, les seuls combattants, oyo azo permettre à bato ba vivre. Ozo mobiliser ba combattant, tout basanga bazaleni pour obtenir ba artiste. Il y a Roger le combattant, mentionnez-vous ensemble, Liverpool. Il y a Roger le combattant, félicitations encore et encore toujours. Na musala ozosala pona peuple congolais. Oza na poto, ozanga na eloko te. Po déjà bato ya poto bazanga eloko te. Kolia ezalaka, bilamba eza, mbongo eza, po bakendaka babulu, bafutaka ba 1200, ba 3000, ba 5000. Na niveau daya baya, Roger aza patron, mais atiki makambo na ye même ya politique azalaka mpona kosoutenir art ya Congo. Déjà mpona biso toza baleki na ye, toza bafrère na ye, tobwakeli bafleur. Nzambe abakisa ebele na famille na ye, na makambo ne kuna na Europe, na baprojet na ye d'avenir nyonso ezala clair, ezala vraiment peto. Donc ya Roger le combattant, biso oyo toza baleki no, tobunda ndenge ozobunda kuna na poto mpona culture ya Congo. Félicitation na yo mpe biso mpe bagaulois tozongisi susu félicitation, mpo ndenge tomoni boye concert ya le padre eza mpo maison mère. Toyebi nini eleki, toyebi mpe na makambo ezoleka mpo concert ebetama te, mais biso tokokende badetail wana, topesa bainformation clé mpo bato baolanda na oyo bakutana na biso na batv to na batiombo, bacomprendre ke tosololaki. Actualité eza dominé, ezalaka mambo ya concert ya Lola la Forêt oyo eraté. À part tokobeta lisusu, biso mpe tokobeta mpe na Casino Royal de Paris. Donc faut toyebisa bato ke basombaka billet, basombaka billet, bozala déçus te, bozala déçus te. Tokodecevoir motu te, tokodecevoir bino te. Baconcert to eza concert ya le roi de la forêt ekomi nde sikoyo bapusi yango lisusu. Ya Roger, bisenga nayebisa bato eloko moko. Bato yanga bakota concert ya maison mère, sur 100 oyo bazwi vaccin baza 30. 70% bazwa ye te. 70% na bazwi vaccin te. Yango esali mwa mondele atali, ah, 70% bazwi vaccin te. So baye kokota esu na concert comme Zénith, po Zénith eya concert ya monene. Wero abeta concert te lokola bato ya tokos bakotobeta na Bercy concert. Sika boye ko quand même yo na tokos, promis ya tokos. La vérité, mikolo ekomika tokos, tolongoli ba makelele. Ekomi makele botie tokos. Ekomi kaka tokos, mwana alia te tokos. Donc tolobela bato. Mwana alia te sundeni tokos. Ekoma bongo, bango baloba yango. Ata mwasi no azobela, kompani nini osalaka mwasi abela, oye kotya peut-être demande babimisa mwa lar kuna, patron oyo baka tokos non wana. Franchement, ndenge tosano na semaine passée, pourquoi bolingi trop provoquer Fally? Mikolo osi boye na tokos, tobika tokos ya style logo ya Fally Ipupa ekanga partout dans le monde. Ntango moto ba tokos, tomona ba mof, c'est Fally Ipupa. Parce que abo bandi so ba problème, ba provocation ya tokos oyo boye. Mikolo eza biso te, mikolo ekomi kaka même yo moso oyebi likambo. Oh, amiral boni tokos. Eza bien ono ba tokos. Eh, eza bien te na moto azobela. Il faut ebise tokos. Na ngo ebisa ba tokos ta moto abela. E kasi ye moko moto atokos yango. Ye moko moto atokos yango. Boyebi boyebi tokos toolobela. Donc Ferre Gola azalaka, Ferre Gola ayedaka bato. Preuve ane, différence eza entre Ferre na tokos eza bongo. Ferre aza mpona koaider musique ya Congo ekende liboso. Tokos aza mpona liboso na ndeni. Ekende liboso. Yango omoni ke bapetit tu baévoluer na orchestre Ferre, bakendaka liboso. Ndenge nyonso bakomba bapesi bakenda baFerre bakenda liboso. Soki ozwi nanu Nicodème, lelo musicien moko te aza na tokos kuna aleki Nicodème. Soki ozwi bambasi baza na babourgeois, keba. Apusana te. Keba, mbasi bourgeois. Mbasi aza na eloko te. Boye kwa mbasi na bapièce, alataka bien na bacar na bapalais. Ah, palais ni abiasa nango afutela. Afutela na Limete, vrai palais. Kasi afutela na Limete, lupango ya bato ebele. Lupango boye moko. Na babofa boye, amiral. Bien, ambasi azala na lupango ye moko, afutela na Limete. Aza na mbongo te, ana eloko te. Ngai a te mpona alobela neti mwana wana mbasi aza ne kuta eloko. Ke Nicodème oyo azala so pa Ferre te, yango natangeli yo mpe na tokos baartiste ni babien. Exemple ke bato akolonga mpe pembe na Ferre, azala bien neti Nicodème. Soki otali Nicodème soza bien, sikoyo eza mpona Ferre. Mais on abi azala déjà bien pas Ferre. Ata mwana babenz amiral pas Ferre, tia koti maison mare azalaka pa JC Kandolo kuna. Napesi yo mbote fe na biso JC Kandolo e pas Ferre. Donc na maison mare, Nicodème ebakisi ye eloko te, po akenda poto na maison mare, ake mpe poto na jet set, kutu bapoto na jet set. Donc cachet maison mare eza kaka ke mpo awuta mpe na jet set, nde cachet wana elanda ye na maison mare. Donc so otali Iris Matadien lelo, so otali parking ya Iris. Bino moko diembela bamise baleka na jet set, basali bavi na bango babongi, bino moko diembela bango. Bango mpe badiembela oyo ya bango baleka na tokosi kuna, basala bavi babonga. Nakozwa nga naokinoka lelo boye, toki epa tokos kuna oso baFally Ipupa. Oyo alongwa aza via bien. Masa na ngai equaliser alongwa, aza na via bien, akendaka poto, ye aza na mokanda. Tozwi so masa na biso nani, Trésor Nzinga, yo oyebisa ngani. Trésor Nzinga to Trésor Kanza, Rosar Kanza. Rosar Kanza plutôt. Rosar Kanza otoloba kuyi bavérité mo mikolo pa ve na biso adoyiwa, aotoloba bavérité pa ve na biso. Modiembela makambo bato. Diembela te, bango mpe badiembelaka makambo ya Le Padre. Yo otala baémission na bango te, oyo basalaka kuna, bazoba wana, bakeni mpena na bambuta likaso. Otala teke baa bazoba, balobaka makambo ya Le Padre. So otali equaliser, tosola sikoyo bien, napesi yo bambote ndeko na nga. Mokanda no. Ana mokanda, soki awuti poto, afandaka mpe na Bovan, akoma kuna Bovan na mabele ya Le Padre, azala na tokos babio balongo. Yango na babi te, aza kaka moko mpe bakombataka ye. Equaliser akoma prêtre, bango basepela te. Preuve ane, Ferre Gola so akomisi yo prêtre, anyongaka na eloko te. Na mambolo. Oui, na asiri tomona yango, amiral oyebi, c'est ça un vrai papa, pas que un faux papa. Tosola, pas que un faux papa. Yango tobaki lelo tokolatela bino banzambala, po toyebi mikolo toyena idéologie ya nzambala. Bozwa sikoyo banzambala modèle na modèle, mpo tokos soki olongwe na tokos, operdre. Tala ba Ibrahimovic, akenda akoma pasteur soki échangeur. Toye wana, tala Alvarito Solo, oyokaki ye lisusu bakombata Alvarito Solo na mokanda, toyoka Alvarito azwa mokanda. Kelo bato balongwa na jet balimwa na mabele. Te, la plupart, Jani Pacha kutu afinga ane kutu Le Padre, akoma ane koboya ye wana. Lelo aza na bacar, akoma kovivre moins bien. Chico Tracteur akenda. Chico Tracteur aza bien, aza bien. Ye balongola ye te, ndeko na nga. Chico Tracteur balongola ye mouvement te, ye moko nde azwa décision ke aévolue na ndenge na ye, point d'interrogation. Soki ozwi Échappé akenda. Échappé aza na poto, aza na vie ya bien. Kutu tolongola Nicodème na orchestre na bango, sangisa na bambasi na baamani na banata. Na banani? Bango tuka baamani, baanata na batokos na bango, moto aleki Échappé nao na vie na kitoko na kolata, ata ntango bazali na kini, aza te. Échappé aza na Viva la Musique, aza na carte, bato tu bayebi. Aya pa Ferre. Akenda na poto, azwi mokanda. Tosolola be tobano biso, tokoloba sikoyo bavérité. Ntango oleka na TV, ozolobaloba trop, yo oza danger. Bamisio no bazalaka danger te, kidanger eza ya yo moko. Misene ba danger. Mais bamisi affaire ba danger. Tanga na minute oyo misene ba na jazz ba danger. Siko nde to bo ba na orchestre. Mark House nanu aleki bamusicien tout ya Congo babetana na baorchestre ya bato. Sika ba aventure ko quand même. Toyebi te. Mark House aza na baka, atambola na baketch bato bamo. Ana catch ba catch. Aza na baketch, aza na ba aza na carnet wana moke nini, Chrysler wana, aza na ml, aza na Toyota moso ya molai. Bato tu bamona Mark House atambola Kasavu, Matonge, Banda, Lingwala, atambola à l'aise, aleki tous les musiciens baza epa Tokos kuna. Bakisa su mususu. Soki ozwi Nicolas, atambola na Benz. Oyebi lelo soki tokere pomona Nicolas na Benz, akanda esika. Soki ozwi Blaise Créateur, aleki mwana wana boloke na mosika na vie ya lix. C'est un responsable, Ah oui, yango. Père de famille, na bana na mwasi na palais. Yango toolobaka, ntango boolobaka lobaka ebele, aleki mwana na boloke na mosika. Biso na bata polémique, totanga bakombo na bango mpo eloko. Ima mukamate ke. Mukamate ya nani, ya nini, ya nini, ya nani, ya nani, nani vraiment koya na mukama te, mpo totangi bakombo baza na eloko te kuna. Kotanga kombo ya misi papa, ndeko nanga papa Yemba kutu, moto aleka bato tu batangaka kombo neti akufi, totangaka kombo na ye. Soko ye totali lelo, Ntelele vi aza nango misene, aza kuna lokwa. Bon chanteur etselele. Bon chanteur boga, mwana moke ete orchestre. Alongo asakaka. Ah, Chizelele aza kuna bavocal na Dynastie, po Dynastie eza na deux volets: eza na volet ya bamasse ya Le Padre, na volet ya bamusicien bapeti ya Le Padre. Soki ozwi fils ya Metiola lelo. Avocat na moi sala tselala ya menale. Soki ozwi fils ya Metiola lelo, fils ya Akimi na États-Unis pour na 10 000 $. Metiola akima na États-Unis mpo nini? Fils ya Metiola akima na États-Unis, ndeko na nga, mpo na nini? Fils ya Metiola, jalousie wana nyonso tu. Fils ya Metiola atiki na Benz. Na rappeler su bato, fils ya Metiola atiki na Benz. Benz oyo atika wana eza na valeur ya 10 000 $. Donc Le Padre abetaka ndule mpo na koaider peuple congolais, ke moto awuti chez bango, azalaki na vie ya pasi, aye azwi makambo. Biso oyo lelo totambola baorchestre ebele. Lelo Liverpool baya, Roger le Combattant, bato baprésident d'homme na Lille, bavie na nga Blaise Maolo. Donc nakomi kokende na envoi ya bien par rapport à Ferre Gola. Azalaka nao jaloux te, ke ayokela moto jaloux ke alataka bien, aza boga. Mais bali. Biso toyoki ba toyoki quand tu as cité le nom de Ferre Gola, azala jeune ba musicien te, mais toyoka ba information ke oui, Nicodème a parmi ba musicien ba lomwa juste par rapport à Ferre Gola. Akoma mona Nicodème ba aspect belé, kolata ba pièces lokwa nde mona yango mo tien na soki Nicodème akenda quand même. Ah, Ferre Gola, Ferre Gola oyo ayemba na franc congolais na bapepe kale, na bapapa Tabuley, na bagrand prêtre Maika Muna, ayokela Nicodème jaloux mpo bajino. Oyoka lisolo wana te? Te, eza barumeur, eya lisolo te. Barumeur etambolaka mpo bajaloux ya Jet Set neti Nicodème aza mwana ofere apesi vie oyo akóma nango lelo na basi na Canada, na bacar, c'est Ferre Gola wana. Tozala baignorant te. Soki ozwi Matadien, aza na maison mère, asouffrir. Oyebi bien Matadien lelo akóma na vie ya bien, lix sika, c'est Ferre Gola. Pas Ferre. Mais pas Ferre. Jour yango toyaki na ba nyonga Matadien fort. Awa nyonga Matadien te. Ferre Gola botulaka chaîne mon rep. Ah, solo wana. Ah. Azalaka na mwasi ya bien te na vie na ye. Aye na rep boye, Ferre armo fine ba. Azalaka na mwasi ya bien te na vie. Mais solo wana te. Te, nasola bien nde mo te. On explique bato eloko elobama trop na ba. Le Padre toloba bango na RTVS 1 epa na biso Charlie Prince, na biso ya mbote ebele. Ntango bawutaka na bandako na bango te, ntango towutaka na bandako na biso na tie na nga, bayebaka biso te mpo na nkombo ya Ferre. Ntango oyeba ye mpo na mosala asalaki, ayembaki yango, mwasi na asepeli na ye, non bongo. Aosala mosala koleka Ferre. Aosala mosala oka Ferre te, mais mwasi mpe akolinga ye, oyo akolinga Ferre te, ekozala na yango eko arrive. Jean totie da point d'interrogation. Ntango bawuta na ndako nango, bomona ndenge bayaka. Ntango aye azwi vie, aye bokomotuna ye, akomi Ferre, akoma jaloux na ye. Ferre azalaka jaloux bamisie na ye te. Moto aza jaloux bamisie na ye, Tokos. Tika boye, yo nini na Tokos? Mais Tokos, po Tokos ye mo tomona même na barep. So Tokos afandi awa, bamisie bafandi kuna. Yoki te, babengaki ye Mobutu, babengaki Mobutu mpo na bizaleli mabe. Bino bokofonctionne te, bino bato ya Jet Set, so botanga makambo bato Fally te, franchement. Bango mpe bato ya Tokos bakofonctionne te so batangi mambo ya Ferre te. Non, batanga lokwa bino botanga. Te, bango mpe biso mpe totanga nde bango batangaka te. Ya Roger le combattant yebi makambo oyo, président d'homme na Lille ayebi makambo oyo, vie na nga Blaise Maolo wana baza ba vieux babombi nga président d'homme na Lille. Hein, président d'homme na Lille, petit no amiral Chamalale yo, petit no Liverpool yo, toza ba petit oyo tozo défendre art ya Congo na motema moko, na kolela lela te, na kosenga bato eloko te. Biso tosengaka te, biso olobaka vérité. Vie nango Dilo Mampuya. Toujours Odilo Mampuya boutique, exemple à suivre. Exemple à suivre. Grand frère ya masa nanga Jires Foudre ya la team Wata. Nayebi ka amiral pa ozwa Jires eh vie na ngai azwa Jires basolola Foudre baza na Abidjan ba bon séjour na bana la team Wata na orchestre banda ye moko moto na tembela pulga kita tina ba Jires ba Jack Love ba Mishka Ngandu ba Cédric Mbungu ba Miyembe ba Olivera wana baza famille na ngai. Donc ba bon séjour na bino na Abidjan, mosala bino eleka kitoko, boke mission de service eleka kitoko, bozonga kitoko. Donc le padre azalaka jaloux ya mutu te. Olata basket ya cher, azala jaloux te. Osomba car, aza po le padre asombela Bercy car eh. Na makelele mieske bobo. Ah, asombela ye bobo mama na car ti lelo. Depuis misika Kongo ebanda, mise moko te, leader moko te asombeli asombela mise na ye kara bongo. Koffi Olomide asombela bafali bacar, koloba boye te quand même. Est ce que mopao mokonzi apesa nde bamusicien bacar? Mais asombela bamusicien bacar te, apesa nde bacar ke oza na Quartier Latin, apesi yo car ya compagnie ndenge Airtel akopesa agent to membre. Faire apesa Bercy ezaka kara nini? Apesa ye Mercedes. Ya compagnie mpe. Ya compagnie te, wana akabela ye gratuit. Mpe Koffi akabelaka bamusicien bacar gratuit mpona batambola. Te, mopao mokonzi akabela bamusicien bacar te, apesa bango comme ya compagnie, soki mosala esili. Ozongisi car. Ozongisi car. Toza na Kisasa, tobombaka te. Tokobombela bato nini? Bato bana mposa bacomprendre actualité na oyo tooloba. Tokobombela bato nini? Bamusicien yango ya Quartier Latin tozalaka na bao, bamasa omba ndeko oyo nani ma ya se ndeko tozalaka. Compagnie baétudie so yanga longo azongisi yango. Moto aosala na office de route, aosala na OVD, bapesi ye mutuka ya OVD. So mosala esili na OVD, azongisi véhicule ya bato. Tosololaka bien, tozala na bolingo ya peuple congolais. Ndeko na nga Chamala, omoni eloko esala nga bien, biso toyebi mamba musique ya Chamala, biso toyebi mamba musique. Biso ozalaka na bamusicien tout. Nga chez nga nanga na bamusicien Quartier Latin, nanga na bamusicien Maison Mère, nanga na bamusicien Fabrigas, nanga na bamusicien ya Robino bayaka chez nga, nanga na bamusicien ya Bina File na bato ya président Bina File Full Boss bayaka chez nga. Yango epesanga mwa kilo moko boye, naza différent na bato mosusu alobelaka musique mais bazalaka na bamusicien te. Moto mosusu alobelaka musique boye, mais nga azala na bamusicien même ya Tokos bauta kutu poto. Bercy bamasa batokos kuna. Bauta kutu poto. Tango Fort, c'est un frère à moi. Moto avivaka kuna bien kaka Tango Fort, Babi Magema, c'est un frère à moi depuis balemba, depuis la Vignor Esthétique tozalaka na ye. So mpe tokutana na baémission nde toleka ba TV, ba RTG, ba digital salam, tosolaka bien. Kutu ameminga kuna kaka ta mosusu oke ya Bandala eti kotina Bandala, kasi apo eti kotina kave olemba ake ti koti lemba. Donc toza bato ya bato, tozala bamisia Zaiko. Donc ngai azalaka na bamisia ya baorchestre tout ya ville ya Kinshasa, tanga toka na centre ville. Merci beaucoup. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, nous sommes là toujours avec Liverpool, c'est notre invité spécial au Keto Solennel par rapport il y a quelques actualités. Allez-y comprendre, Liverpool, ça va façon même dossier. Liverpool, nous sommes là avec vous. Tous mes canaux, on réfléchir ensemble. Parmi la raison, c'est le roi de la forêt, vraiment comme ça, l'année. Toki balobi par rapport on dit na ambassade, présence na bango wana bako ya jamais na public na ambassade basala ba réaction bon eza parmi ba raison oyo préfecture ya Zénith aboyi le roi de la forêt abeta encore concert. Te, information clé Chamala oyo biso tozwi na ndenge ya musique ya Congo, na ndenge ya mabe te Chamala, bamusicien congolais d'abord un baza na bolingo te. Wana premièrement te, eyebani monde entier. Mais sikoyo na temps oyo te. Ça fait mal, franchement. Ça fait mal te, mais très très mal. Bamusicien congolais un d'abord baa na bolingo te. Dernièrement tobeta masolo ya mopao mokonzi pa na émission monene, bato batala. Si lokole. Voilà, batuni ye makambo ya le roi de la forêt na bainvité le roi de la forêt abengisi na Zénith, aboya même kokumi kobokela ta Wera bafleur. Émission ezali soki toye, bato misusu baza wana baolinga kaka ke babeta liboso ya Wera. Ok, bozoboma culture. Nde Werrason abeti te boye, rancune ebakisa misu makasi. Est ce que bato ya maison mère bakolinga Mopao Mokonzi abeta? C'est ça le problème aussi. Bato ya maison mère bakolinga Jet Set ebeta? Bakomi kowela espace, mutu nde na kobeta liboso. Tosololaka bien, tozala na azali ka aigle ya beta fongola nzela. Abeta concert ya mabe kutu. Mutu acréa baproblème eza nde ye tokos wana. Ye nde moto abeta oyo biso nyonso baartiste bakokoka te, c'est ça na sens moko. Concert d'abord, concert ebanda 18 h, esili 21 h. Sikoyo Werrason yango abeta concert ebandi 23 h ti ntongo, ta mosu yango akomata ti ba 9 h, 10 h. Ya Wera elingi ozala fête ya musique ya Congo. Il fallait que ça fête ya musique ya Congo parce qu'on a fait 10 ans, il n'y avait pas de production en Europe quand même. Te, ya tokos ezalaki fête ya musique ya Congo te. Ya tokos Boyeko quand même. Invité ba Robino, invité ba Gaz Fabulous, ba Gaz Mawete yaki esengo makasi. Ya tokos ezalaki destruction ya musique ya Congo. Ndenge nini? Soki otali bato oyo tuya invita na concert na ye, basila. So otali Robino, ata di nyonso oloba ko Liverpool. Tosola be nzembo. Nyonso asila, yo ozoka nzete te. Talo nyonso elola tokomata nzete. Kombo nzete, talo musique olobela nzete, kasi eza na sens te. Fasa batitre bien neti Innocent asala nzembo, asala bezi, asui nzembo ashu okaka nzembo eloba nzembo etikala comme œuvre. Gaz Mawete kutu ebembe akufa, asila, akenda api yango ya mwa asala ne bathéâtre. Ya bapublicité azwaka mbongo, eza contrat oyo azwaka, aa na contrat azwaka mbongo. Amuta maboke, amuta maboke. Toyebisaka bino bokochange business, bokochange business. Bane basengi business. Kasi barobinio. Otango koma Robino ka bozobanga te. Aza nani? Yebisanga. Papa Wemba kutu otanga nkombo na ye, aleki bato tu. Ye aza nani? Wera kutu otanga nkombo na Werrason. Sikoyo Robino aza nani? Yebisanga, asala nini ya misika Kongo? Abeta rumba ebinisi mokili lokwa neti. Bagénérique ebinisa partout. Tosola bagénérique nini? Direct tokolongola elamba, tokopepa likolo. Merci, merci Shomi Yangweri, merci Shomi Yangweri. Na kati ya orchestre ya Chiffre 9 ya Robino Mundibu. Ye azali na orchestre te. Basala orchestre na ye na Shomi, nayebi te, nayebi te. Ozoluka o Liverpool. Basala orchestre wana ye na Shomi. Naoloba yango na Congo Victoria, naza clair mpe ayebaka ke Shomi ti akenda Villa Nova, c'est moi. Aya awa place oyo tosala no émission. Tolongola Shomi okende. Shomi, c'est un frère à moi, hein. Bato mosusu bocomprendre ete nga aza pena moko nazalaka na bamusicien tu ya Congo na oyo bakufa. Tano amiral Dudu akufa, vie na nga, que son âme repose en paix. Kala Shomi kolongwa na ye na orchestre ya mwana wana Robinio, aya a place oyo tosala no émission, atuna nga: Liverpool na la team Wata na Villa Nova. Basolo mpe teva Liverpool. Ah, basolinga mpe teva Liverpool. Donc, ah, omoni bashomi mokolo nazwa chance akokende concert ya Villa Nova na répétition nde ayebisa maestro Fabregas ke bango batindanga naya pa na yo. Atuninga na la team Wata na Villa Nova, mponi nini ngai nakoki ebeta wapi? Nayebisi ye natali la team Wata déjà, ambulance aza kuna te, aza kuna. Azopese te. Te, mais aza kuna. Tolonga na mambo ya opese, tolonga mambo ya opese. Natali ka ambulance aza kuna, natali plate Ngwangi aza kuna. Non, lokola brigade, c'est quoi encore le nom? Natali Chanda déjà aza kuna. Opese. Mpe déjà la team Wata ebimisa da générique, ebimisa da miange mi démon. Ngai na fai na bi non, papa, kende pa Fabrigas. Lelo Shomi Yangweri aoke poto, lelo Shomi akomi na car. Bayemta akimisa Air Force One 3 jours. Mais akokimisa ye te ndenge nini soki Air Force One amoni ke mutu so moto aleki yo kaka okima, so moto aleki yo. Bapesi Force One akimisa seda ya Mado. Force One akimisa seda ya Mado te, mais ya Mado alongwa na ye. Ya Force One pa longwe na ye kaka nde Shomi aye quand même. Non, ya Mado, oh, mais Air Force One baboka na ya Mado akimisa ndeni. Ya Mado amona ye ke ngai nakomi capable ya kosala orchestre na évolue na carrière. Force One pa moni akomi capable, se sentir ke aza capable akosala mpe na ye carrière na ye quand même. Awa tosola bokubisi Wenge mpo biso to badéfenseur ya Wenge na Mamba na Wenge mpe kaka. Mamba na Wenge na Fabrigas na Ferre Gola aza Wenge. Tosola sikoyo bien, bato bacomprendre. Shomi nde vraiment akimisa Force One, abimisa ye mpe na mwana moke. Akimisa na ndeni? Kasi akimisa ebulo ti ntango ayeka na lokolo. Air Force One mayele esila. Nde lokolo tosola calme no Liverpool. Nde lokolo ebande da kobeta na ngo pa maestro non chemin chemin ye kaka. Abo parce que chemin pa nga abwaka ngo pa Robino Mundibu Makeno pa maestro. Yango nga nalobi nga asalaka effort ke Shomi akoma na Villa Nova. Patuna nga be Jet Set. Natali Jet Set na bi ah Jet Set général etumba déjà za wana. Natali best créateur pas za wana. Na balancer. Oh maître Gloire Kiso. Natali sikoyo ke na balancer Jet Set. Na Villa Nova natali ba voix ya Shomi baza dans la Jet Set. Yango moni akenda Villa Nova lelo Shomi amata avion. Shomi abeta na orchestre amataka avion te. Non, bakenda ba Côte d'Ivoire bamata avion, bakenda ba Cameroun bamata ba avion. Atika atika Shomi na voyage ya Cameroun pour mona jaloux. Atika Shomi na voyage ya Côte d'Ivoire. Oh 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 bakenda na Innocent, bapesi Innocent mutuka munene, bapesi voiture ya moke. Aketonga bango po voyage wana bazalaka ye Fabregas na Innoss'B. Aketonga bango et pas producteur. Ke o ngai toyaki Abidjan, bapesi bango ba mituka minene, ngai bapesi nga mutuka moke, ngai nalala na hôtel ya mabe. Déjà c'est un jaloux. C'est un jaloux bana wenge. Yango alanda kota tokos esukeli ye mabe. Na Shomi aken azongela bana wenge. Po Shomi abanda musique na wenge. Azongela bana wenge. Donc ngai toyebi kopesa ba musiciens ba conseils ya ba bien. Général Etumba Kunzardo ndeko na nga lelo aza naza parmi ba conseillers na ye. Nga moko golo amena pa babongisi na comment on appelle na Blaise Créateur. Bakobongisa te ndenge ni bazala pe na problème te, eza kaka bato ya makelele na bato ya tokos mbalinga bacha baotala ke Blaise kotisa desole kuna ndenge ni bango ba travailler kuna te quand même ata yo moko. Bango balinga bolamu ya Ferre Gola te. Baotala ke tosola bien ndeko na nga amiral. Baotala ke Kunzardo na Blaise Créateur so basangisi bango na elubu moko. Afrique ekobina. C'est dernier ta faire ba génique pezo simba te quand même. Eloko tso ma kao na bino ebeta te. Oh nini okoyoka eloko. Ezo simba te na mboku te te bosande. Le padre wana eza ba générique tobimisaka po bato ba comprendre que jet set. Okoka te na générique. Générique c'est ben ebeta ti lo générique affaire. Générique moko te na ville ya Kinshasa ebeta lisusu. À part ba générique ba kibusa, ba TH, ekomaka ba musique ba innocent ba yo pe ba ya beta générique allo allo téléphone ezo kanga mboka a héritier bet beti téléphone. Beti lokwa TH. Yebi TH te c'est biso de kola. Yebi générique kibusa pipa te. Wana pe beta oyo pe beti allo allo téléphone ekangi mboka mi ange mi héritier yango ezo beta bino nde bokoka générique te. Ba allo allo téléphone eza ba générique ya ba sentiment. Tala générique allo allo téléphone. Ba yemba na ba nzemba bibembe. Tosolaka même bien. Ferre Gola beta 4 minutes ya Gola vwanda vwanda. Wana le beta. Yenye beta yebisanga générique nini na mito eleki ya Gola vwanda vwanda. Miange mi démon eleki alors. Eh papa, yo comparer générique oyo ya Miange mi démon na allo na ya Gola vwanda vwanda. Ah ata batiango na bar ya Gola vwanda vwanda eleki ka eleki. Tosola bien ngai siko ngai naza mwana na team wata. Naza Gaulois. Oyo naloba sikoyo c'est vrai. Na bango moko bana la team. So, Gola le padre. Gola le padre. Ya Gola kanga bwe. Ah papa. Ata batie wana na bar, batie na générique ya, na boyi na nga générique ya Miange. Biso affaire rigolo ezala bien ya pavement ya boîte noire ITB. Wana kutu na ndenge musique ya ba jeune bonde to aboye générique eleki ITB zate. Oyebi bien ndenge wana Bercy. Ndenge tosala musique ya ba jeune boye. Générique eleki ITB ezate. Ndenge tosala musique ya ba jeune biso tuna bato ya tokos. Na biso ba Gaulois générique eleki. Wana ma partie mo extrait générique ya Ya Gola, ya Gola vwanda vwanda. Ya wana ya Gola vwanda vwanda. Siko to siko ya Gola. La la wana pa. Mama, kaji wana kunza dongo boma ngai. On a vu même na vidéo na on tinde longa moka. Ma ITB. Su kunza do ko beta su bilo bongo te quand même. Kunza do ndoki mutaye na tirer. Tirer ye kudu kudu. Ye soda, taka soda abunda tongosa. Soda abunda tongosa. Tirer wana eza mabe. Wana ezo na harmonie. Ezo na harmonie te na dynastie. Soko ye sikoyo Blaise ya eloko moko boye, oh, oh, mikolo. Ah, tango te eloko yango te kiminga, eloko na biso, elingi taka jour wana sikoyo na ndule, ya Gola, aye na Ntumba, aye na Blaise Créateur. Papa mabe koti. Kunzado eloko moko boye. Tupidi afai na milieu wana. Tupidi kutu bitumba na zalaki te. Ezalaki kaka ya Gola soki Blaise ya eloko nini ekoyebana. Ekoyebana. Ekoyebana lisusu. Na mokolo suka ekoyebana. Siko etumba kuna ye siko. Etumba kuna ye sikoyo soda e soda abunda tongosa yagola yagola abunda tongo tire ale tire ye tala biloko bino ya fali beta ye boma ye hmm? Wani cri nini o boloki ana obwaka boloki aza nanu animateur. Fali boma ye, fali beta ye. Boloki aza nanu mwana ya bakunzardo. Fali beta ye, boma ye. Na expliquer nao bato boloki na kunzardo na Blaise. Boloki aza nanu mwana ya kunzardo na Blaise na animation. Voilà selon yo. Selon nga te, selon musique ya Congo. Ata ba fanatique baolanda nga na ya bango mo bato ya tokos wana. Ba comprendre ke kunzardo aza na niveau na bango te. Nanu pe asala generique lokola neti ya boîte noire te. Nanu pe abinisa mokili te. Kunzardo ake na la team Wata atika slogan. Wata nde makambo. Etikala bato bango Wata makambo c'est Kunzardo. Oyo moto atembe mo abenga experience compte. Experience compte etumba. Aye sous jet set boye. Tala Kunzardo wana aza ndoki Blaise wana baza ba ndoki na animation. So jusqu'au tubido aye. Eza mabe, c'est du poison ndeko na nga. Tolobela sikoyo ba générique. Tubidu félicitations, mosala kitoko. Ye moto aboka ba voix toi likolo ba Monseigneur Dango. Ya bana wana ba Bercy c'est Tubidu. Donc Jet Set eza orchestre oyo lelo epesaka bato ba vie. Kunzardo ayebani koleka na Boloke. Boloke ayebani te. Boloke akoya bova bato bayebi ye te. Abwaka na eloko te. Abwaka eloko te. Mais Kunzardo soki atelemi na matonge bayebi wana Kunzardo général etumba. Boloke moto azala na elongi lokola ya ba frère bakenda koteya na bango soki ba évangéliste. Aza elongi lokola neti évangile, aza lokola pasteur. Okompare na baniso Blaise te bayebi Blaise. Blaise abwaka daa na la casa de Kato. FIFA. FIFA de tout l'animateur. Kuna Kunzardo papa Tumi, général etumba. Ya animation congolaise. Donc ba descendants ya batutu kaluji na bekoko tala ba selo scrum na ba bill nde baza epa Ferre. Liverpool Ferre Gola tobeta biso millionnaire, très belle production. Tomoni présence ya ancien musicien na bino de Chiquito amati kula podium babambi bambongo. Est-ce que Chiquito aye kobeta kaka trop amona ex patron na ye to azongi na Jet Set? Chiquito azongi bon Jet Set déjà Yagola aloba yango oyo tout alinga azonga fasa nini azonga. Donc Chiquito pe aza bafinga les padres bazonga na bango. Papa musique ya Congo bafingaka kaka bato. Musique ya Congo bafingaka kaka bato. Nga nayebi so amiral naza pena clair balobaki musique ya Congo même à l'époque papa Wemba kutu alongwaka atiki viva la musique aye ya Friza. Mais ye baloba soki tokos wana asaka test na orchestre problème na tokos. Oh, bongo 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 otala biso bomba kozolekisa trop na ba provocation. Problème ni bazaka nango chez Ferre. Tika moke tokos okende boye tokos tozonga boye tokos. Bon ye moko tokos ayaka kosala test na IBG musical orchestre ya Roger le combattant ayaka kosala test na Roger le combattant tala mamu Liverpool osala ayaka kosala test na IBG musical na orchestre ya Roger le combattant bazwaka ye te après soni wana ayeke maison mère le padre abengana ye. Mais ye na orchestre oyo azalaka le padre ayaka akoma mpe chef. Le padre akoma chef na ye. Po bazwaka nzembo bayemba na mpo ya mokonzi ekoma nzembo ya le padre. Si, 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 si. Si, Sylvie. Pe le padre acorrige yango. Etikala mbala moko meilleure chanson na quartier latin. Tala niveau Liverpool. Musique tant depuis kaloba musique kasi musique yango na tango abaki musique. Musique yango na. Donc ba si Sylvie oko fait beta na Fally, Ferre Gola tongo ba sala remix tango ya Ferre ya remix nde boma wana. Ata siko soki so batie si Sylvie o Ferre ba yemba na mopao, batie oyo moto atokos ba yemba na mopao. Omona kaka ke oyo ya Ferre na arrangement musique, na chœur, na vocal ya prise. Taya la momo teme de kolaki Ferre siko azui. Ah, te po ngai lipata aza mutu mabe na chant. Le padre aza mutu. Asalaki na Satan. Parce qu'au niveau le padre akenda. Tala momo teme de kolaki. Ferre siko azwaka ke Sylvie wa wa. Eh eh Nika Boronina, Nika Boronina incontestable ya rumba Congo, incontestable ya rumba ya Congo. Mutu akoleka ye aza te. Sylvie wa wa. Ferre Sylvie Ferre Gola. Le padre na biso. Sylvie wo. Ah Yacheta, Yacheta. Char de poule. Nika Tala sikoyo niveau ya chant. Ya teke nzembo mo. Félicitations le padre Nika Carbonina dans remix on a franchement il a musa sous moi quartier latin tout senti bien que oui on a photo reconnaître. Merci. Tango ayaka sikoyo quartier latin. Akomaka chef ya chef na bango. Na ba Montana tout na ba Gibson. Kasi chef na bango ezalaki à l'époque, ezalaki moto ya tokos. Chef à répétition to chef d'orchestre toza no clair. Akomaki chef kaka vice-président pour mopo mokonzi ye. Eh, wana okosi. Ah. Vice-président. Oyebi te. Oh, mopo mokonzi abenga ye vice président. Batie chef ya discipline, ata akomi chef, akomi ya vice président. Ye kutu azalaki te o chef d'orchestre, chef ya discipline. Ye ayaki mpena chef d'orchestre. Eh, petit na nga maître Augustin wana, ba maître entourage na nga. Donc wana mpena ba maître. Donc yake ngai emoni nga naka fier pamba te. Amiral Chamala naka nano entourage nano ya bien. Mpe mobetaka makofi. Te, makofi wana eza kaka toya banoko, faut otravaille po soki okuta na Sankara, obuke mbanga. Ye Sankara okangisi wana. Sankara okangisa nga, Sankara aza na place ya kotyanga te. Nga naza Ferre. Sankara so akangisi nga, milukeli baproblème tu na vie na ye. Donc baproblème oyo afingela Lacoste dernièrement, sikoyo tosala no émission na olekisa na bimisa video oyo afinga mama ya Lacoste, tobimisa video afinga mama na Fabrigas, tobimisa video afinga mama na Le Padre. Siko aza kuta ata na niveau te, mpo ngai naza Ferre. Ngai nde na tosano mpe naza Ferre. Siko tala Sankara, Ferre aleki ye déjà, Ferre aleki ye déjà. Donc okotia Sankara na Ferre te, mpo Sankara aza domestique ya Ferre nde ngai naza domestique ya Ferre. Pour chuter na dossier ya Chikito, tu confirmes de partout Chikito azongi J7? Mais Le Padre atikeli ye maître Gloire, maître Augustin wana baza sikoyo bareserve. Nabosani te mpe maître Derik Bamongai, maître Mwalime Ndombe, papa na Miller Lutele, DJ Attitude, CD Skaki artiste, yo moko mpe amiral Chamala ya Roger le combattant, président d'homme na Lille wana, baza baye ya biso. Donc Chikito azongi orchestre déjà, batikeli ayemba, azonga te ndenge nini? Balobi mpe Ferre Gola so azongi Chikito parce que osenti bamisie ba cette fois-ci na Chelsea baotravaille mpena lisusu te, yango azongisa ata bashikito quand même. Papa, orchestre Ferre batravaillaka makasi. Ferrari aza wana, Tielel aza, Yagi Digital aza, ya De Gaulle. Ya De Gaulle. Eh, papa, faut yoka concert à faire les millionnaires. Ah, nga mona kota, nga na okota bele patra, okota na kayembe shetemba ta sala eningana we longe bar wana poto. Komisaka million yango mpe eza na boîte, mais bokangela yango ya nango mo espace mo ya ba 20 mètres carrés quand même. Mopo mokonzi abetaki wapi? Mais bango bakumisa yango te, nde bakomisa yango ya salle. Te, bakolo ville baza, bakolo ville baza, moni bakolo ville baza. Parking mpo mokie. Nzambe na ngai ye, bakolo ville baza ke 4 ans sans album, 5 ans sans album, concert à 100 $, concert à 50 $, 30 $, eyokaka. Tosola bien, tosola bien, tozala clair, tozala bato yango miko te. Esibino toki kaka na style arabe mpo dynastie na harmonie ezoya bientôt, Casino Royal de Paris. Donc tofandi kitoko, concert elekaki kitoko, 100 $ ekabwami lokola nguba. Abimi na lar ebele. Na 1000 $, Ilunga abimi na 1000 $. Purement les 29. Purement les 29, les 29, les 29, tout le monde, biso tout ya Roger le combattant, président d'homme na Lille, Natacha Gola, London City, hein, ya biso Francis Kibelo, solution charge ya Schengen, passeport rouge na kati ya Grèce, ya biso Toto Wata Mobutu, hein, Joël Gazo na Paris, hein, leki ya ser na biso Nasha Gazo, motema ya Pakachide Kibelo na Paris, bayebi mamu na oloba. Donc nde toa boye, biso ti tokoselaka le 29 pyromane, chanson d'annonce ya harmonie urbaine. Eza mabe, amiral. Omoni mokolo pyromane ebima, bacomprendre grandeur. Bientôt c'est le 29 déjà, donc jour J moins 5 jours, c'est 4 jours. Bacomprendre grandeur ya niveau artistique ya Ferre Gola. Donc Ferre Gola le padre Nika Boroni na Jésus alarge biso pyromane. Bozwaka rumba trap, rumba mikolo ke rumba mo ezaki. Rumba trap, chanson wana. Rumba trap, musique internationale mo te. Bazongi studio, bango babimisa te, bazongi studio. Bato ya tokos te. Ata mwana beli tokos, taka ofandi mpena, bayebi soki patron mwana beli tokos, patron mama biso akufi tokos. Wana mosala nini? Wana orchestre nini? Awa topesa bamusicien na soki basingela bana wana mabumu minene wana, est ce que yo ozoyoka yango? Nano ebimi te, papa. So nano ebimi te, est ce que tozolobela yango to balobelaka yango na mito? Tozolobela yango quand même. To bakoma kolobela dynastie. Yango union sacrée oyo bozosangana, bokokoka te. Valeur ya union sacrée eza valeur ya libanga. Fally oyo Sankara alobaki quand même. Sankara c'est un kiol. Tokofanda oyo maso ya Sankara te. Sankara moto amela champagne mpo Maison Mère concert ya te na poto, c'est un kiol, c'est un moto ya motu. Est ce que Sankara motu esala? Sankara moto alobaki Maison Mère bafutaka ete na fiche de paye te, est ce que eza normal? Alobaki ono sens que le roi de fa afutaki te, mana baavantage na ye oyo azwaka na Maison Mère. Alobaki makambo ya bato bazanga mayele. Maison Mère ezala osalaka na palais ya Wera, ozoparticipe na Maison Mère. Tosola bien, na niveau ya Sankara na kozanga mayele naki elobaki Maison Mère bafutaki te na fiche de paye te, aza zoba. Aza na ndako. Sankara zoba. Aza zoba. Nalobi yango na komixe image oyo na bainstagram, na batiktok, na bafacebook. Sankara oza zoba, kotangaka nkombo ya Ferre na TV te. Kotanga komba Mark House na te. Master na Ferre Gola fatanga. Ya koza ma ya za domestique affaire to aza massa affaire. Aza domestique affaire. Ye moko ba émission ke Ferre atina sombele ba dendo. Aza domestique affaire. Abi Ferre longola dendo mingi. Kasi ye neti ngai alinga madesu mingi. Ngai alinga madesu mingi. Donc so neti natinda ba petit na ngai na palais, bosombela madesu. Eza mabe te. Sikoyo ye aza domestique ya le padre. Donc le padre asala oyo nyonso akosala mpo ye atikala domestique na ye. Tosololaka bien. Sankara meli ou champagne mpo maison mère barate concert na poto mpo ani Papi le Prince arate visa mpo ani na mpo nini Pi Roger arate visa. Tala niveau ya bassesse na manque ya intelligence. Après olobaka oyo bafutaka ye te. Donc eza na sens te. Toza ba Congolais, toza bana mboka, toza na bolingo. Pas que so maison mère concert est raté. Biso bato ya Ferre tokende kobeta masolo ezanga ntina. Soki concert ya Ferre est raté, pas que bato ya maison bakobeta masolo ezanga ntina. Tosola bien, tozala clair, tozala bato mitu ezosala, tozala bato ke baza na bango nde baza na bana bakoli biso te. Biso na mosusu daya tobota bana biso na bakoli te, mais bango ba Sankara wana na ba Papi le Prince baza na bana bakoli. Sankara oleki na Papi le Prince te. Sika boye. Papi le Prince amatango, tosola bien. Papi le Prince ba famille ya bato botika kokota yango na profondeur. Papi le Prince aza porte-parole ya Ferre Gola te, mais a défendaki cause ya musique ya Congo par rapport ya motema mabe oyo Sankara Dekuta aplikaki epai ya Papi Kakol. Po eza mamba Papi Kakol, bapesi Papi Kakol nzembo po azalaki moko ya ba ayant droit, aza généraux ya la machine. C'est bon, tilo aza généraux ya le roi de la forêt. Yo Sankara oza likili. Na généraux na likili na nakozala na pouvoir na armée congolaise. Eza généraux likili aza mbatindaka ekende bunda bitumba na guerre okufa ozwa masasi gouvernement ekokunda yo. Mais général soit akufi gouvernement FARDC ezwi perte. Ne tofandi boye général Tango Fort atiki biso. FARDC ezwi perte. Ya ne tofandi boye Papi Kakola asu na maison mère te. Maison mère ezwi perte. Ndenge moko Sankara olongwa maison mère, ozala na maison mère. Maison mère otikala kaka maison mère, wera ozala na perte moko te po ba défenseur baza ebele. Merci beaucoup. Liverpool va avec vous dernière question. Manike de John Otto yebi azalaki moto aki pembeni na Fally Ipupa, abandaki kosala ba vidéo sur Fally Ipupa, encourage Fally Ipupa, lelo oyo a traité Fally Ipupa jaloux, abeti 1 million de vues, abi Fally Ipupa a posté, a traité Fally Ipupa jaloux. Un mot papa otala Manike biloko ba sur Fally tant que yo tant que mwana mboka atola na Ferre Gola. Omoni yango ndenge nini? Mais moto atokosa azalaka jaloux. A jaloux ba musicien na ye. Moto so alati lunette alingaka te ba musicien balata lunette na podium. Oyebi te. So afandi boye. Wana seulement bozolo. Mais eza na ba image, balobaka yango te. Sauf. Ye so alati lunette, musicien alata lunette te papa. Makambo bozolo ba vraiment yango wana. So alati lunette, ba musicien balati manette, ye moto atokosa asepeli te. Ba musicien ne mo baloba yango. Même musicien ni alobi yango. Ba costo balobaki yango. Boussole alobaki yango. Boussole akima na poto. Alobaki yango. Billy Sente atikala na poto, alobaka yango. Pas Ferre Gola. Oya na Benz. Osomba ndako, olata lunette, oleka Ferre na ba basket, oleka Ferre na basi ya kitoko. Ekoswa Ferre na eloko te. Ferre aza jaloux te. Ferre akozala jaloux te. Shikito ye wana. Auta kolongwa awa, asali makambo esengaki asala. Tango ayaki concert, Ake ba quartier latin. Ake ba quartier latin, afingi kuna le padre. Akomi kutu pe kokumisa bato ya tokos. Tango azongi orchestre, c'est nini? Ayembi babambi ye mbongo, Ferre atikeli ye eloko biso osepelaki po batikeli ye shishiwashe. Taka shishiwashe apanzi yango ebande ti suka, alena vocal ya échappé. Elakisaka bana le padre ba travaillaka na le padre ba travaillaka. Ba misa ba bayemba ba nzembo ya patron na bango te. Est-ce que wana ba misien? Tout cela apesa ilunga na rap ayembe sale ba ba misien le padre ba travaillaka. Ilunga chaque concert ilunga ayemba nzembo na ye. Tosola bien. Apesi ba misien na ye ba chante. Totala soki ebeta. Totala singela biso misien soki ebeta. Bongo Ferre apesi ba misien singela ebeta. Ferre apesi ba misien na ye ba chant nzembo Marc House. Eyokanaka. Bo Ferre mutu ayemba yango, yango ne eyokanaka. Te kasi nzembo eza ya Marc House. Bo Ferre ya da Ferre apesi yango makambo. Mais eza nzembo ya Marc House. Apesi nzembo ya musicien nini? Apesaki kola. Nzembo ya Kiko lebeta. Ebeta yako, yoka yango te. Nzembo échappé. Nzembo échappé, yoka yango te. Nzembo na échappé. Nzembo échappé. Ah, ebeta te wana. Ya bolole. Ah, Ebeta. Ah, ndeko na nga seke amiral na yo mpe moto akala centre ville. Wana ebeta te, oyo ebeta ya marka ozo faire nde interpreta la ça va. Fautif. Nzembo ya Chape ebeta te. Fautif ya marka. Nicolas, nzembo ya Nicolas, kutu koloba te nzembo ya Nicolas. Oh, yoka yango te. Nzembo ya Nicolas. On va chuter avec vous. To chuter non non ngambo ya ni on va chuter avec vous bientôt là. Nasepeli makasi kaka ndenge Shikito a comprendre que Ferre papa na ye. Nasepeli makasi bato tu baya kosoutenir biso dimanche oyo na le millionnaire, concert elekaki kitoko. Déjà amiral, toza na baimage mpe yanga moko na omixe yo soki ndeko na biso aza na moyen aillustre na ndenge to ndenge ezalaka. Donc félicitations na bato tu bayaki le millionnaire. Torepetaka na inde 3 chaque jeudi et mardi. Lelo répétition ezali. Lelo répétition ezali, toza na préparation ya Casino Royal de Paris. Oyo eza kebakeba, tomoni le roi de la forêt déjà concert eza annulé, Kofi Ferre Gola mpe tomona neti bakobeta mpe te. Te. Bokanga te déjà. Ya Roger le combattant alobi baconcert. Oyo akwei. Ya Roger le combattant, le sniper international ya papa chéri. La bouche autorisée à président Fatshi Béton. Ya Roger le combattant. La bouche autorisée à président Fatshi Béton. La bouche autorisée à ba Congolais tout au bana diaspora. Muta fandisi diaspora, c'est Roger le combattant. Oya oyo. Oyo atali ke Boketshu premier aza na ye na eloko te. Moni papa mo Boketshu vie moko aza na kibeka. Vie moko ake 60 ans mais so pe batie zemi na poto e soki mpe eza kaka baki motema mabe oyo combattre ba mission azo combattre, a combattre bi ba mission biso te, a combattre culture ya Congo. Bolobaki eza mama président Kabila. Président Kabila n'est plus au pouvoir. Voilà. Lelo komi Fatshi Béton. Bazo continuer toujours. Bozo continuer ba bêtises. Alors bozo détruire art ya Congo. Bozo détruire culture ya mboka. Donc tolingi mboka ekende liboso. Tolingi lelo bana bazala ba Goma, ba Kindu, Maniema, Bukavu, Bandundu, Inongo. Et ba comprendre que Fatshi Béton, moi quelque chose ekosalama. Totika motema mabe. Biso to ba jeune congolais ya Kinshasa. Ba tuku ba souffrera trop na tous les 26 provinces, eza ba congolais ya Kinshasa. Po biso to ba problème ba embouteillage, problème ba courant, ba mai, ba car, ba nini, mais biso ba congolais ya Kinshasa to fongoli motema po totala nanu nini ekoya na 2025 na 2028. Donc toza ni chaud ni froid, bana poto ba combattant ya pouvoir na ba combattant ya contre pouvoir, ba concert ekobetama na poto, ba concert eza. Le roi de la forêt aza moko ya ba musiciens ya Congo, baza ba légende lelo na ba le padre na concert eza annulé, pe c'est un risque ya mabe par rapport ba Kofi, ba Ferre Gola, ba Fabregas, ba monstre d'amour, ba concert. Ba musiciens congolais ba na bolingo te entre bango na bango. C'est ça le problème. D'ailleurs tozongi na likambo mpo ya mokonzi. Ba tuni mamba wera a sauta page wana. Abeta kara. Mutu alobi bolamu ya wera ezaka papa chéri Bill Nadam. Papa ya bana na Ferre Gola, Watanabe. Héritier Watanabe, Fabregas, Celo Scram, Monseigneur Dangwe, Venabiso, Venabiso Emile Elias, bakitaki ku sur le terrain na Zénith, basali vidéo. Roi David, Serge Mabiala, Brigade Sarbati. Donc biso tozalaka motema mabe te. Po soki Wera abetaki le 7 novembre Casino Royal de Paris, Ferre Gola a s'engager wana. Donc ba remerciement na yo, ba programme na yo, ba dédicace na yo, ba programme na biso ezali nga mona Liverpool na Zara espace na biso. A toza na espace ya sika ya mama ni, mama ni bientôt là a banda mama, a banda Activité. activité na ye. Donc bureau na nga pe ezalaka wana. Donc naza na sima Kabinda Center. Restaurant na biso e fonctionner chaque jour. Da nde to be tozo to inaugurer mais ba boulot de zo salama mais to teka pe. Toza na chez toi na sima Kabinda Center croisement Mushi Kabinda avenue Okitundu numéro 14. Voilà. Toza wana nga mona zara wana amiral Chama la preuve ane bomoni à tout le temps bureau pe amiral ezawa. Bato wana posa pe amiral nene ba centre ville so mutu no yenge koto bo tourner oye bo tourner calme. Donc toza wa na Okitundu bato tu bosungaka biso. Ya Roger le combattant na mosika na Toujours ya Roger le combattant. Ya Roger le combattant grand frère propre vers abi l'hiver na wachelo ordinateur. Na wachelo ba caméra. Vraiment. Po na salaki pe moi chaîne ya muke na Eza matériel. wana ndabino za matériel. Osala bien. Liverpool Gola TV eza wana. Bo s'abonner pe na chaîne nanga, bo mona na cheka publicité na logo le padre po bientôt la mambo ebanda. Président d'homme na Lille. Blaise, venanga Blaise Mawolo na bosanité. Natacha Gola London City, na bosani te masa nanga Francis Gibelo, papa na Francina Gibelo, na Emma Gibelo, charge ya Grèce, passeport rouge ya Europe. Na sukisi Pakachide Gibelo na Paris, Nacha Gazo na Paris, Joël Gazo, Vie na nga Clerbo Bula, le plus beau de Paris. Yamado Bula, motema malamu na Paris. Na ke côté Belgique, Maître Waza le suprême. Amiral Chamala yo otunaki. Vie na nga Faniston Bokanyanga. Donc mpo na lelo bato ya Kisasa. Merci beaucoup. Bato ya Kisasa, masa na ngai hein, Eric Kenzo, hein, Eric Bola Kofo, papa na Enzo Bola Kofo, le patron de Cava Vino, ba masa tu ya Cava Vino, toza même moral, to se soutenir po pe ba soutenir biso. Voilà. Donc Amiral Chamala, on est ensemble. Mais tobosana te ya Roger le combattant. Roger le combattant toujours. Le combattant toujours, le sniper international de Papa Chéri, la bouche autorisée à président Fatshi Béton. Toza ensemble, totika losala ensemble, toyambana o. O bakelongwe. Omoni biso toyambana. Nabenda baka batu te o. Te nabenda baka batu. Voilà, mesdames et messieurs, allez comprendre, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à notre équipe qui travaille toujours au frais moulin. Merci à vous qui sont là toujours derrière la caméra. Merci aussi à vous, elle, les profs, Moïse, à vous contrôler la machine à montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent des portes. Là, je vais m'envier Odilo Mampouya, boutique exemple à Souva Archevêque Lobobo, Zoro Fenia, mon vieux, le seul et unique opérateur économique moko oyo totikali na Afrique centrale, mon vieux Chico Mabelema. Mais Christelle Bola bientôt à Kinshasa, donc bon voyage à vous, on est ensemble, bientôt serons ensemble. Merci à vous maman Chouchou Natati, la vraie femme d'affaires qui me suit depuis Paris. Maman elle est à Belgique, des maman appelle ça ba conseil, maman a ça ba prière, on est ensemble. On se retrouve à la prochaine pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Victoria Télévision. Ici c'est l'excellence toujours. Au revoir. Wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Info Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre, otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Soki olingi base awa te, Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosala lelango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira ba voisin.